bonsoir. Bonsoir, bonsoir. Bonsoir, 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 bonsoir. Allez, mi pèse, attendez. Bonsoir, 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 bonsoir. Zamba Pambola Motomoko, Zamba Pambola Coach. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Zamba Zabokumbu po asali ete yokota. Merci. Kokoti to na tamindi te lelo penza ya ko perdre parce que dans sala makambo yo. Moto moko akoki kopambola malelo, pourquoi pas? Na pesi bien son mbote, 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 shalom, shalom, shalom. Partout bozola nanga na bamboka nyonso bozola nanga. Zamba lola aleka kopambola moto moko, apambola moto moko. Mais nazo sengo ba eloko moko, ceux qui ont partagé vidéo oyo et kozala bien. Ceux qui ont partagé la vidéo oyo et kozala ngai esengo. Et surtout pourquoi pas ne komoko pe ala na nzela na yo, aloba ete na kota ki na nzela na yo. Merci. Attendez. Esengo na ngai fuluka. Bonsoir Yatisha. Partagez la vidéo et vous allez bien. Tilanga baker. On est comme on va porter yo faut tirer baker. Facebook échanger. Penza. Si vous tirez baker, vous tirez baker, bah tu vas au côté. Vous tirez baker, c'est va vous bloquer vidéo. Donc Facebook échanger. Nadis na bandi na pas bien la temps militaire au perdre. Partagez la vidéo ensemble, partagez la vidéo, merci. Merci, partagez la vidéo. Nadis na bandi na boselate, na bosela batute. Na ba émission yo eza pona bato oyo baza disponible. Oyo bala na posa ya kobakisa un plus na connaissance na bango. Na boselate na 10 na bandi. Est-ce que l'image est bien? Finalement, est-ce que l'image est bien? Salina Yesu. Tielanga ba j'aime, tielanga ba j'aime. Tielanga ba cœur. Pour la vidéo la biso va signaler en côté. Merci, merci, nous avons la bien fait, merci. Nous avons un commentaire, nous avons un coach qui est dans ma cœur. Hé hé. Tiens, ma cœur, tout qui est noki parce que les autres, il est invitant et c'est bien dans l'émission. Aha. Merci Maman Sophie Tessa, merci, que Dieu te bénisse. Merci coach. Partagez la vidéo Maman Sophie, partagez les deux pour les locaux. Et pour ça là bien makasi. Elikia nangeza lina Yesu. Nadis na bandi na musala. Na bandi musala na 10. Merci Papa J.R. Simba. Hey, merci à Tania. Merci, ma femme disponible nyonso. Tielanga ba j'aime. Merci Maman Souza Kamba, Maman Souza Kamba na Belgique. Merci. Elikia nangeza lina Yesu. Merci Mamou José Naki na Rotalanga.
Merci, merci. Ma belle famille, merci ma belle sœur Mangaï, merci. Tanti Rebecca, merci Tanti Brigitte, merci Tanti Mami. Merci, merci Nokodie na Nigeria. Nzamba pambola bino ngana zana musala pembe ya kosala sikoyo. Lelo eza pena likambo ya kosala musala nzambe. Biso tosala ka musala nzambe. Encore 4 minutes, partagez vidéo, partagez Noki. Partagez bonsoir Papa Jirtimba. Partagez Kalate de vos comptes à la biso na likamto sala awa. Lelo na 3-4 points ya koloba pe ya kolakisa. 4 points ya kolakisa lelo. Na connaissance oyo sanango peut-être koko bakisa lisusu lelo eloko moko. Lelo tozosala likambo tolobaka boyebi mama pongo namekaki koloba koyebisa biso kolamba eza passion nanga me likolo ya kolamba likambo so ya kotala poso ya nzoto wana eza likabo. Alors nazolinga na partage na bandeko mosusu oyo baza na posa peut-être ya kosala plus na connaissance oyo baza nango. Tolobaki na mwa moko tobanda kolongola kaka mokolo moko mpona koluka kosala makambo mosusu oyo yo peut-être oyebi esaleli nde eza lolenge mosusu. Nalobi eza ba œuvre de l'esprit, eza likabo oyo nzambe atiaka kati na moto. Nazomeka montre ko exercer likabo nzambe atie kati nanga. Mpona bainga mama pongo nakokende eloko moko te na lilita. Nakokende na eloko moko te na lilita. Naza na posa peut-être esola nanga na nsima ya caméra. Okoka kotala ndenge nakoki kosala. Yo mpe soki osalaka ya malamu, pourquoi pas tokoka kopartage bien aimé oyo ezali likabo oyo nzambe atie kati na bomoi na nga. Nalobaka meki fo bokomona nga na esika oyo soki eza koteya maloba na nzambe te nazopartage oyo ezali passion na nga, nazopartage ezali likabo na ngai oyo nzambe atie kati na ngai, kati na moto nyonso azwi eloko moko epai na nzambe. Natikali na 2 minutes. Partagez vidéo parce que nga nakoki kopartage te. Ndeko moko lelo yekola ndenge nini nakoki kosala mafuta na nga oyo ya mafuta oyo ekoki koede yo na poso na yo. Nga nalobaki nasalaki defi nalobi nakopakola so mafuta bato te. Nga nafuna pakola mafuta ya nga moko. E nakotala kome kosala kome kopesa. Nakopakola so mafuta bato oyo ya nene oyo nini oyo te. Mafuta na nga moko nasali pourquoi pas nakoka kopakola yango parce bandeko mpe basalaki wana bazolika bainspiration. Alors bainspiration na bango mpe esimba leye bato nyonso bazopakola yango pourquoi pas nga mpe na bainspiration naza nango nameka ngo nga moko lelo nazoloba ke nazosimba su mafuta ya motu te. Mafuta na ngai moko oyo nga moko nazosala bacreme na ngai moko eza na bandeko ebele mpe oyo bazopakola yango bazomona koma ezosala na bapona bango. Mais lelo loko nazosala lelo encore 1 minute nazobanda 1 minute kana kati musique. Lelo loko nazosala lelo 40 toko ekoki que notre oui soit oui totiki na lotala bacommentaire awa. Lelo nazali na posa ya kolakisa makambo mine peut-être yo sala kango. Mais la limite tielanga ba j'aime, tielanga kaka ba j'aime. Ce qu'on retient ba cœur, on retient ba j'aime. Facebook échanger. Tala même na Facebook au monde que ba bazali ko ba kotaka Facebook on a ba vu, ba tiki na ba ngo poni. C'est Facebook a komi kotia ba limite na ba vu au to sala oyo. Au monde lelo pena mona mutu muso mona tei pe bien tei kitoko, mais déjà 200 personnes bazolanda yo ma papa. Et ça déjà ça va parce que mon lit mon koso ka ke bon mon thème na lo la fête cause on a souci parce que biloko to utiliser et ça ya bato et ça ya bisoté mais biso to ko utiliser yango to ko ti yango na ndenge moko ya malamu. Alors ce ko tia ba j'aime et so tia ba j'aime ba ngo kuna ba yebi ke bato bazotala mais so ko tia ba j'aime te mbala moko ba ko limiter pe na temps na 5 personnes
au moins mutaso mona osute bato bakokota pete bakoko limité na 10 personnes bakoko limité na 20 personnes donc eza ba biloko na bango ndenge bazosalela yango mais soki ozotia bageme ezoaide moto mosusu amona bageme bazomona ke ezoévolue e bato bakokota mpe bakotala eloko tozosala awa. Alors lelo nalobi naza na makambo mine ya kosala ya liboso nalingaki kotalisa biso tozolobela likambo lelo ya santé beauté bien-être. Santé eza eloko oyo basomba yango te bien-aimé. Soki oza na santé ya malamu te makambo nyonso okanaki osala na vie na yo okosala yango te mpona nini santé eza malamu te. Na kote santé na naloba nini ndeko toyeba eloko nini tozolia toyeba eloko nini mpe tozomela. Lelo tozomona na basante na biso surtout na bamboka tozali babiloko tozolia na bamboka oyo eza babiloko moko eza ya kosangisa ya trop. Eza ya kosangisa ya trop. Baproduits chimiques eza ya kosangisa ya trop. Alors tant nazolia nazomela na ebeloko nini nazotia na nzoto nanga avec l'âge aussi maman papa esengelo yeba meme na ndako na bana na ndako avec l'âge faut yeba eloko nini ozotia na nzoto na yo meka mwa moke conseil meka mwa moke kodimine ba huile meka mwa moke kosalela surtout ba huile d'olive eza bien mpona kolambela meka mwa moke kodimine ba sucre meka mwa moke mpe kodimine babiloko eza ke ya sucre ebele neti babombo babiloko ya basikre ebele meka mwa moke kodimine meme na bana meka kotia nano équilibre kodimine babiloko eza basikre ebele yango nde ezali cause ya bamaladi ebele oyo ezokuta na nzoto meme lelo kuta mosu kokobima lelo te me omona après 10 ans babiloko wana ekomi komanifeste oyebi ntango toyeki poto tolia mabe ntango toyeki poto tolia mpena mabe tolia kitoko te mona moto azolia bamaki mona lie akokalinga 20 maki mbala moko nzoka akoyeba azobosana ke na avenir cholesterol ekoatrape na avenir moto mona lie 20 maki akalingi yango petala motala epaisseur nzoka nde moto azotia maladi na nzoto bamaladi wana oyo tozomona lelo eza bamaladi moko ekota deja kala ekoti lelo te toliaka mabe me lelo tozokontrole nyonso tozolia meme soki okepa badiétiste bakoyebisa oza na besoin ya koperdre bakilo bakoyebiso ndenge ya kolela mama nga na kopréféré koyebisa yo ke eloko ozotia na nzoto na yo fo oyeba nanu babiloko wana eloko nyonso kotia na nzoto na yo luka mpe bainformation ke eloko wana soki nalia yango mingi kolia eza nango mabe te lia me kolinga kolekisa yango te eloko nyonso elekaka na nzoto ya motu esalaka nini ebebisaka santé mafuta soki eleki mingi bagraisse soki eleki mingi ekobebiso santé sucre mpe soki eleki mingi ekobebiso santé meme pilipili kaka to pilipili oyo soki mpe eleki mingi ona problème ya hémorroïde ou bien ozala na problème apota libumu ozala toujours na baproblème na baconstipation moko ekozala malamu te mpona santé na yo. Alors gérer santé na yo mpo okumela mpe na mokili bandeko gérer santé na yo mpo okoka kokotisa babiloko mosusu te ya bien oyo eza te ya bien te na nzoto na maladi mosusu ya koprovoke yango tielanga bagene ekozala bien. Alors yango tozoloba lelo boisson ya bien ya komela et à part mai donc boisson ya bien ya komela ezaka mai meme babiloko baji oyo tosombaka wana eza baji moko soki otali yango source nango babiloko batiaka na kati loko mpe tokontrolaka te mona moto azomela ameli de koka mosusu soki ameli koka te akolala te soki ameli koka te azomonaka kimia te bien aimé biloko nyonso wana na santé esengeli tokontrole yango ya komela mpe esengeli tokontrole yango kontrole eloko ozolia kontrole eloko ozolesa bana na yo meme bamama ebele bakokaka soki kolamba biloko na biso te nzoka biso biloko na biso eza na baprotéine lesaka bana no bapondu lesaka bana no bambinzo lesaka bana no bamayebo omonake bana no bakozala makasi na avenir bakozala toujours makasi mais yo lesaka bana no les premiers les 30 omona les premiers les 30 bana baliaka na bango kaka 2 fois biloko ya supu oyo etikali toyebi ke bana poto bana difficulté kolia biso sola na problème wana bana poto na age moko balingaka so kolia te mais soki bana no bazana na ba age balesaka bango profitaka kolesa bango biloko eza ya protéine
osali bango mpe mwa mbinzo, osali bango mpe mwa mayebo, osali bango mpe mwa pondu. Bana no bazo kolia santé. Mais au moins ba maman mosusu les premiers les 30 moi na bana balia ba frites, kaka ba frites, au moins alors ba frites, alors bon ba boulettes, soki ba boulettes te mama biloko nyonso wana eza pena mabe na kati na santé. Au moins na bana mosusu bazo koma na problème obésité, pourquoi? Parce que elle les a pe malamu te. Alors nous sommes les pour la santé, nous sommes la santé, et c'est très important. Avec l'âge aussi, il faut qu'on y ait baqué, bah âge est ok, les libosos, ils sont massimatés. Si qu'on soit bien, malade, nous avons attraper yo, n'a pas lié à oyo, il faut qu'on contrôle les biloko tozolia, et c'est très important. Alors, na mikolo yo nazo pesa ba to conseil, na mikolo yo to yebi ke biso ne so mutaza mo payate, to ko lobela na makamunyo sozo mona na mokili. Kolingati oliaka omelaka biloko ya pio mekana ko éviter hein toza na sope na été na hiver ndeti biso balobi 4 jours neige ekokoya neige ekomitala ebele sikoyo na baneige ya boye ozosuba biloko malili ozolia ozomibuma. Alors na babiloko malili boye na bamalili ya boye ou bien na boisson tokoki koconsommer mikolo mingi en tout cas ezaka te soki tete okoki kosala yo moko pe fait maison biloko on a la sarabiso ya oya sikeza te. Mais nga na sala ngo mikolo fait maison nanga ata soki na tokisi yango te na kozwa kaka biloko nanga yango yo on a kati awa omoni yango na citron nanga na tie na verre bozela na citron nanga yango yo na citron nanga na tie na verre na matungulu nanga ya rouge na tie yango na verre na ail nanga na kati yango boye na tia yango na verre na tasse pardon na ba o ezali ba tangawisi nanga na kotisi yango na kati donc ndenge eza boye na sikoyo mai nanga ya moto na kobalaka ko chauffer et pas ya komela meme mai kaka boye na ka mai nanga moto ata na kotia na kotokisa yango te na tsiko lingi otokisi yango tia yango na otokisi yango nyonso nde na lakisaka mbala sima wana oyo mbala oyo nazolakisa lelo eza so ndenge mosusu oyo nalakisaka na bitokisa yango tia yango pembeni ozomela mais lelo ntango sozana na te ya kotokisa yango te kaka nde na tie kozwa mai no ya moto tia otiki yango wana pendant ata ba 2 minutes 3 minutes ozomela no malembe soki okoka yango boye te okoki kotia ta luto ya miel mais soki omoni kokoka no boye mais ezala pena moto ozomela yango toujours pour la santé okomona ke ekozala bien santé na yo biloko ya moto na nzoto ozochauffe nzoto no mingi surtout soki obimaka mpe libanda ozokende kosala mosala obi okende na barendez-vous ebele ntango ozozonga mbala moko banda kotia na nduma ya moto no na nzoto donc yango nakoki kolakisa biso mpona boisson na biso otino kaka mai esili nango ozomela soki mpe ntango ya kotokisa mpe ezali tokisa yango otokisi yango otia yango na ozomela malembe soki ntango eza te mai kaka ya moto tika yango ta 2 à 3 minutes ozomela yango ya moto ozomela yango soki esili nango oyoka no bakisa kaka mai ozobakisa kaka mai okoki kobakisa mai oyo ndenge eza boye ata kutu 3-4 fois ozobakisa kaka mai ozomela kaka mai ya moto ezo ede yo pe bien pena mpona santé ezo ede yo kitoko wana ezalaki premier mpona ngana lobela. Alors mpona santé yeba eloko ozolia mingi tolia ba légumes mingi tolia poisson mingi ata olia no viande mais kaka toujours même olia viande mais poisson pesa nini légumes pesa la pembeni to se négliger te parce que so to na ko négliger maka mike yango so mo ba malade zo trapper biso mingi wana ezalaki mpona santé na miki koleka wana ya suka ezali mpona santé tolobaki bamama nalakisaki biso deja mbala mosusu wana labaki likamba bavitamine oyo eza mpe bien likamba bavitamine eza mpe bien nakolobela yango na bien-être nakolobela yango bien susu ntango tokokóma na point wana. Alors soki nalobeki santé esengeli mpe naleka na likamba mosusu mpona nabi lelo mpena tokumela te tokozwa plus de 1 heure du temps ntango mosusu mpe koleka mingi naza mpe na posa que tout ça ba émission de taboy pour les canaux ba 1 heure du temps. Mais tielanga ba j'aime tielanga ba cœur pour ba passer les vidéos te
partager pe na bato mosusu kota na ba groupe partager kapo babilo ka boye e ko ça ba continuer auto partager te po nga na auto bénéficier nga na zo bénéficier po bino bozolanda nazo déposer o nga eza kati na nga pa na bino bino pe bo pesa pe pa bato mosusu et os appelle lipamboli. Merci coach. Alors pour la tina na beauté nazo bila siko likamba beauté mama eza likamoko il faut penza surtout nazo bina kena côté ya basi maman faut linga ozala coquette eza très important. Les deux hommes na bana ebele on a botika mwana moko abotika bana mibale anzulu kimbala moko senga ta conseil te bolinga pe senga conseil te boyeba mingi moi si surtout na kena na côté ba maman faut la coquette eza lisumu te kolbalanga te konzo tango ko pa nango bato bazo kufa na corona bazotika banzo tango na boyi te bongo na ebite to ke un jour to leka na yebi to leka ti na yebi un jour to leka parce que nzoto eza nango mabele wana yebani nango mais siko lokola nzamba pesi yo nzoto yango eso kotika ngo bongo to bongisa ngo te okoko bongisa nzoto na yo sans que onyokola nzoto na yo yango na loba ibo na bana na basi mama mo komele ngo mama sikoyo ozo pesa bato bacha choko ngabi te ngana pesa mtacha choko te eza na bato oyo nzamba sala bango za déjà pembe ndeti ba mama Marie Claire ma pasteur Marie Claire MC Tumba ata mo sa pembe ata na mo sa pembe ata mo sa pembe so tali bozo mo ke ata mo sa pembe mais eza na ba pembe mosusu toyo kokuta wana mokili ya kobakisa chocolate siko ba pembe wana yango nde tozolobela sikoyo mama ebebisi batebele na 80% 100% ya 80% ya bato oyo batia bachoko o remarqué bato babiki bilonge be bate bazaka peut-être dans so ba 5% mais 75% nyonso wana bilonge ebebi pourquoi parce que manque de connaissance toyeba ki pete mosusu mona azotia biloko lelongi na ye azoyeba te ke elongi kusha elongi ekoma mama moko ebeba kaka mama soko bebi na makolo olata ne bilamba milai na omona na makolo kaka mutu za intimité mta omona makolo kaka mutu za intimité mta omona mais elongi eza exposé na mutu nyonso omona elongi eza exposé na mutu nyonso yango nazoloba bona ezopesa conseil mama soko kopakola na yo mais yeba eloko ozotia na nzoto na yo yeba kake dans 5 ans kitoko wana oza nango elongi wana oza nango mama olinga te passage obligé ekonuna kaka ekoma kaka elongi ekoma kaka ya kala mikolo bazobenga ya mikolo mama kasi tosi tokomi kaka pasi ya kala tato boyi yango ti mama yo na 40 ans ozomona kazala mwasa sika na 40 ans mwasa sika te osi ozokende deja okende na nzela wana nzela katikati sikoyo linga obana kobongisa nzoto na yo nabaki mama fozala coquette mais pozala coquette eza kaka te fotia babiloko ebele mais mama babiloko bato banini bamovati o babiloko ya kala basoki bato batiaka wana soki badiprozone eza babiloko oyo fo totelemela yango mpena avec force ndeti nga mama soki otiaka no yango na lopekisi otia te menga nazotelemela yango mpo ezobebisa bilongi mama lelo bilonga bato ebele soki otali yango omona lobaka toujours eza na 3 pays omona koto RDC koto Rwanda koto Angola omona mpe koto lokola te batie mpe Gabon koto oyo omona mutu aza susu ndenge azalaki te pourquoi parce que elongi ne ebebi eza mpe bato mosusu babiki mosusu mpe soki azwi batampon te yango nalobaka ke mama poudre eza bien poudre ko eza bien ofoudre eza bien te eza nini oti na poudre okoko maske mpe elongi na yo mpe bien nga nazoteka babiloko ya banini nazomona bamama baotindilanga babilongi sans poudre epa nazobaka ifo nasunga motema compassion nga bifo nasunga mpenza motema mono eyoki mawa mais tie komaka boye seke atiaki biloko bitiatia na nzoto mosu mpe mona etiki batampo te mais botu bambuma ya mwindu etiki wana benga yango donc
etiko bambuma mwindu batache nelongi biloko moko bimi nelongi soki ozo comprendre ya ke elongi no ezoke na terminal kata yango linga na yo okoma no mwindu mama okoma pena mwindu okoma no mwindu après obotisa siko poso na yo po olinga te 50 ans soki ebeti nzota mutu echangeaka nango mama omona kaka mafuta ano bana bapakula na 20 ans na ba 25 ans ebana osala ngwa lokola lilala oyo lilala bazobe yango lilala ti lokola poso ezalaki boye lilala me omona kaka nini wana kaka meme mafuta wana elingi nango suyo te alors sikoyo soki omoni deja ndenge wana elongi nini okende na terminal konforce te linga sikoyo ozongisa poso na yo zongisa poso na yo sikoyo ezonga po ebota sikoyo po poso na ebota conseil gratuit soki olingi poso na ebota bien linga ozongela babiloko eza naturel biloko surtout oinvite na bahydroquinone mosusu luka nano bahydroquinone otika ngo nani parce que elongi na yo ekomi na terminal okomona bato mosusu elongi na yo ese ekomi lokola ardoise oyebi elongi ardoise ndenge nini soki azoseka banzela ezokata soki atie boye omona banzela kati esali masebe ekomi lokola ardoise donc elongi na yo ekomi na terminal mais omona mpe oyoka te mo mosu oyokela ngo mawa te omona kozongo talebela mafuta potior bia pwa mama te tala basi oyo basimba baproduit makasi na basi ya mwindu bato banunaka mingi eza nini basi ya mwindu bato banunaka kitoko banunaka na bote me basi oyo basimba bachokolati mingi mama suka na yango mama bazalaka na kanda balingaka te batala bango na bilongi kisiko moma yango na opesa conseil nasoki baleka mabote bote eza bien mama fo misala mama il faut omilinga mama fo ozalaka coquette il faut ozalaka coquette komitikaka te mama ata okomi no mwasi akala mais yo osalaka renouvelaka kaka bote na yo pozo vivre mais dimine biloko mosusu oyo moke lobi ekomi ma conséquence na vie na yo mosusu omona abiki na elongi mais awa akokotika elongi ne bote po awa ekoma mwindu baproduit opakola mama soki maboko ebebi nango naza nanga na problème te mama omona nga te na moi makasi ete nalati lamba nanga ti awa nakolata ngo kingo mpe soki na bomba na bombi me elongi okobomba ngo ndenge nini elongi okobomba ngo te yango siko conseil mapongo azopesa lelo koma nakoki kosala elongi na ngai mpona cadre ya beauté elongi na ngai ezalaka toujours bien premièrement nalobi meka nanu kosala babiloko oyo eza naturel biloko eza naturel eza biloko oyo ebebisa elongi te jamais eloko ya naturel ekelo kobebisa elongi ekobebisa elongi te pourquoi parce que biloko eza ya naturel eza biloko toliaka lelo avant nalakisa bino biloko nga naza nango ya naturel mpo nga nde naza boye nga na population produit ya motu te okaro nini okaro na nga na population biloko na nga yango mota yango nga mo nasali crème na nga crème oyo eza ya nga moko nasali yango donc nga mo napakolaka crème na nga oyo ezosalanga bien ezosalanga kitoko crème oyo nga mo nasali yango ya maki nga mo nazopakola biloko na nga yanga moko po bato mpe basala bacrème wana basaka bato lokola ngati basika ngolo nga mpe na zwiti ekasi yango sikoyo omoni tala crème na nga mo eza crème nga mo nazopakola biloko na nga yanga moko ezosala kitoko nakolokende kuna nsima me lelo nalingaki nalakisa biso eloko moko na cadre ya beauté avant nalakisa mafuta nakorépondre question moko mama moko atunenga naotala nanga air kala te tozosisa na biso 30 minutes natika na 30 minutes epa mbisili alors mama moko atuneki ngai sinalaki alobeli yango mpe deja awa biloko mibale mpona beauté pourquoi tozwaka toujours awa esalaka biso mwindu eza parce que toutilisaka babiloko mosusu mabe nasi nayebisa biso mama kolingaka te ofrontaka se na yo awa ya misu na yo mwasi anunaka na misu awa mwasi anunaka na misu mpenza
Mama suki ate comme nango pembe, tiens non kaka, yindi sa non kaka. Soki balongoli ba periki mama batokoki ma suki ya pembe. Suki ya pembe mele me pro de tala kaka poudre. Suki ya pembe me pro poudre. Balongola kaka ba chapeau na ba nini na ba ni ba periki. Ba suki ya pembe ba mutu ba suki penda ko et comme des kati pembe. Mais maman, tout aux autres noir. Qu'est-ce que vous savez longité? Eh, vous savez longité non mon goût. C'est comme moi ça nous na awa. Pour moi awa c'est comme un moins de makasi et ça va produit ou bien fatigue. Nasina yebisa biso ba maman, soko lingo démaquiller awa longina yo awa. Kokeno musika te hein? Ata bata pembe bata mwindu. Huile de coco, somba yango naturel. Et pour ça, bien à mis huile de coco, eau naturelle, au kaka, au tiango boy. Tala. Au monde yangot, huile de coco naturelle, au tiango boy. Au tegi fête, au tegi musala, au tegi wapisiko, au zolongola, au démaquillé, nano elongino. Avant au démaquillé, nano elongina yo, bandana na se à mis na yo oyo. Si vous huile de coco kabo, aussi au pangusi yango misu. So na bina pangusi yango misu, bon, mon a moins de robima, ouais. Hey, mukara boy kara opangusi ça on affronté la maille boy tout opangusi yango kitoko opangusi to mona elongino eteli elongino comme nango bien kolinga to affronta ke elongino na maille surtout na ba nino ba tekla biso wana alcool wana yango baby saka suma mama to ba posomo te na mindele to ba posomo te na mindele alors oyo surtout quand huile de coco olongoli ceux qui m'ont dit que coco olongola ngote net na bakati wana okoyi pe ko utiliser tige coton otienda mbozo olongola no malembe patience okokomisa misu na yo okolongo soko olongoli ndenge wana après sima nango nde obandi soko kodemaquiller elongi na yo na oyo osalelaka soki osalelaka peut-être nini oyo ka osalelaka kaka ozosalela. À part ça, elongi na yo soki olingo démaquiller elongi na yo, sokola ka maboko, mama poto obimaki, omona tango yimba moko osimbika elongi zaka na facilité ko beba mama. Ozina o désinfecter elongi maboko na ona bien na mai, osokola na mai bien na oyo zanango, approximer elongi na yo. Olongoli sikoyo, mais liboso bandela awa. Pour moi ça nous na miss mama. Au moins la mutu musu otalié à na 45 ans mais misu c'est lembi elembi ni sunde na 45 ans maman elembi ni na 45 ans mais on se soin bien té alors et on tire ba poche wana zaiti likambo ya beauté na saka na toujours na likambo beauté bien-être na so kele kuna sima na tika na combien de minutes na saka 1 heure de temps alors lelo na eko la sabiso eloko moko eza penza kitoko makasi mama nalingi soki okosala yango e ozala bien mpona yo moko nakanisi bomoni natambwisaki ngo bavideo moko boye na tongo natambwisaki ngo bavideo moko boye mwa moke na flashaki mpe mwa moke mpona kokosala yango kuna te ifo nasala yango ka awa fo nasala yango nasala yango kuna fo nasala émission awa nakosala kote nalambelaka te mais namekaki koflashe mwa moke eloko nini nga nalingi nasala eloko nini nakolakisa biso na kosala bokomona sikoyo huile oyo nazonga nasala eza huile moko kitoko makasi tala huile oyo couleur eza bomoni yango oyo eza huile d'olive biso tozala na ndako eza huile d'olive biso tozala na ndako mais tala huile d'olive oyo tala oyo ndenge ezali bomoni différent oyo eza clair oyo eza ekomi sikoyo kilo bomoni yango botilanga bajembo komelanga so bomoni est-ce que vous avez tala différence oyo eza huile d'olive eza pure mais oyo pe eza huile d'olive mais eza kilo tala eza kilo penza soko tali eza pena kilo alors na biso bato oyo toza na besoin ya kobongisa baposo na biso naturellement nalingi na propose biso lelo oyo ezali mafuta moko mafuta wana ezali base ya nini eza base ya bafui okoki kosala mafuta na yo moko na fui mafuta ozala nazotia pas ezo déranger ngai
mafuta oyo ozomona oyo lelo oyo nasali ngo lelo eza mafuta oyo ekoumela okoki koutilize yango ndako mobimba elingi oloba yo na bana na yo na ndako bokoki koutilize mafuta oyo. Bonsoir évangéliste Tonela. Okoki koutilize meme na papa bokoki koutilize yango. Eza na inconvénient moko te, au contraire ezokobongisa poso na yo, ezokobongisa poso na yo, ekokotisa poso na yo, ekolongola bapomo na poso na yo. Eza mafuta moko bien traité, mais eza base kaka ya nini ya bafruit oyo na opesa yango gratuit. Nakoka mpe kosalasala yango na tielitieli mino na milangi boye anateki, me te nalingi nasala yango mpena mpona motu moko meme oza mwindu oza po opakolaka te. Ma oyo mpenza eza nourrissante, mafuta eza nourrissante, poso na yo ekozala tellement bien omona kaka eposo na yo ezala uniforme. Eza na bato ebele batunanga mama pongo poso no echangeaka te ata na hiver ata na été. Eza basekret yango naolakisa naokende omona lilita te. Alors po ozwa mafuta na yo ekoma boye oza na besoin ya nini? Mafuta oyo ekoti combien de fruits? Ekoti 5 fruits na carotte moko. Mafuta oyo naosala yango gratuitement, naopesa mama moko gratuitement. Donc ekoti awa 5 fruits ekoti awa na carotte moko. Sikoyo ba fruit nini oyo ekoti awa oyo koyo kosala mafuta no esala maboyi. Nakanisi kozomona ngo ndenge ezali. Tala différence, nasali différence oyo eza huile d'olive, mais oyo pe eza huile d'olive, mais tala ndenge ekomi kilo. Donc mafuta oyo okokopakola ngo na nzoto ekoyindiso te. Même opakolaka na yo contraire kutu. Okoki kosoki na produit no tiaka mafuta, ndenge otiaka mafuta na produit na yo ozwi lutu moko ta de lutu solo kitoko sola fruit ozwi de lutu moko awa otie na mafuta na yo, otie na mafuta na yo obalusi na mafuta no kitoko mama ekosala poso kitoko makasi. Mama ponga za poso mabe te, so obeza na poso mabe okamusanga. Yaya faut kumisa nzambe ona linga nzambe mama kabwa boye tina mona natika nzambe za te mama ba mafuta nyonso to mona batu basalaka elelo ekomeli ngai nazosala ngo. Pourquoi? Parce que nazwi kaka mayele nzambe apesi nga na tiango na mosala. Mafuta oyo eza bien meme na nzoto. Siko po mafuta oyo realiza ngo boye eza nini? Eza nini mafuta oyo? Wana besoin ba fruit on a ti awa. Mafuta bomoni oyo azopanga ya kokoya bo bomoni oyo ekoti ba fruit oyo nyesu bomoni eza a ta ba fruit oyo yango ekoti na mafuta oyo nasali mafuta oyo na ba fruit. Eloko mosusu te ekoti mai te, eloko moko te ekoti mai te, kaka mafuta na ba fruit. Siko kosala ba mafuta no ndenge nini? Posala mafuta boye wana besoin ya raisin vert pour te dire ya rouge pe ya besoin vert. Tala ka ndenge ka liboko ezaka mesure yango. Kaka yango kako. Ozwi kaka boye. Ba fruit nini mais yango nazo la tsaya tisha. Mafuta oyo osala ona fu ozwi raisin. Ozwi raisin na yo, osokoli yango bien, okausi yango, okati ba raisin na yo, kata ondambu. Kata ondambu. Ozwi pomme moko. Osokoli pomme na yo, ofongoli na kati olongoli oyo nini ezaka na kati wana, nzeto ezaka na kati, okati pomme na yo ndambu. Otia yango na exemple boy. So na bina kata na kosala susu ngasi na sali déjà, na kosala lisusu. Yango ozwi otie awa, okati boy. Yanatana mwa moke, soki ekosimba. Ok, c'est bon. Yango ozwi pomme moko, ozwi raisin. Tala kaka mesure ya raisin yango. Ozwi raisin, otie, merci ya sola. Ozwi pomme moko, okati otie. Ozwi citron moko, parce que citron et bon ça mama nga la population mafuta batute. O banani ngai yanga moko. Ozwi sikoyo nini citron oya mobimba, okati citron, citron otie yango pembeni. Tianga na sani
na olakisa yo. Ozwi kiwi. Kiwi, sikoyo, il faut olongola poso. Longola poso kiwi. Les seuls cas où olongola poso, c'est la kiwi. Longola kiwi na poso kitoko. Ata de kiwi. Ozwi de kiwi. Okati kiwi. Okati yango boye baron. Otia yango na osangisi yango na awa. Na nini awa epa na zotia. Ozwi orange. Ozomona orange. Ozwi orange. Okati orange na ba poso. Okati ko orange na yo. Luka orange ne la penza eza net na mai bo. Parce que otia mai te na mafuta. Mai ekota kuna te. Ozwi okati yango. Ekoki ko bimiselo tamsu sandi moko ya munene boye. Otia yango. Sima nango. Ozomona ngoti. Naso ngela lisusu. Bomoni quand même. Naso laksa. Donc raisin, orange, citron, des kiwis, olongoli poso, na pomme moko. Pomme moko ça ya rouge, pomme pepe ya vert. Problème exacté. Ezaka pomme. Après, simanango. Orozandini, ozwi carotte na luka carotte no moko ka ya munene, hein? Carotte. Ozwi carotte kolonga no poso te. Osokoli carotte no kitoko, okati mike. Ozwi otie awa na kati. Simanango orosala nini? Ozwi biloko nyonso wana oza na besoin ya casserole. Casserole la boule. Ozwi biloko nyonso okoti yango na casserole oyo ya munene. Luka pene ya mo munene kota boule. Ozwi casserole oyo, ozwi boye, otie yango biloko nyonso wana okoti yango na kati. Ba fruit nyonso okati koti yango na kati ya casserole na yo. Simanango ozwi otie na moto. Tango ozwi tionga na moto mbala moko, ozwi utiliser siko oyo ekotaka eloko mosute huile d'olive apamba. Huile d'olive tala huile d'olive ya munene boye, ya mulai ndeti nga na sali oyo eza boye, huile d'olive yango na sali. Ça dépend na yo. Ndeti eza biloko basala yango mikolo site okosala nga nyeso ya mbala moko kaka. Ozwi yango okoti na kati ya casserole na yo, huile d'olive. Biloko nyonso okoti site ozwi nyonso tie awa na kati. Tango otia yango na kati, otia yango na moto. Na moto na yo ekosala 30 minutes. 30 minutes wana ekozika te, ekokalinga te, ekobimisa sikoyo, ezobimisa sikoyo ba jus oyo eza na kati awa, ezosangana mafuta. Yo zo balusanga na lutu oya na lutu ya libaya. Balusaka na lutu ya libaya, balusaka na lutu ya libaya. Balusa omona sikoyo orange na yo ekomolemba, ezolemba. Ba pomme na yo ekolemba nyonso, elembi tout elembi peze elembi. Soki elembi, ozana besoin il faut na zwaka bose la tona na continuer na lobaka bo. Boko melanga na déplacer mon que na zona la service na la résultat na wa. To bolina keleka bo. Na keleka boya oui soko ndeti nga na sali na ya molango mobimba pona sala ka mikolo nyonso te tala na sala ka mikolo nyonso te ya bosana eloko mota ndenge bimi kilo na nga na service ndenge ebimi alors bozela nazwa nano nazwa eloko moko botalaka ba fruit kaka nazwa eloko moko eza important botala mbala moko. Ok, merci pour la rosée, merci pour partager la vidéo. Alors, et là on a besoin d'un service yango yo. Siko, tant ozo balolango, ezo sangana, ezo lemba, eko lenyo supino mona elembi, sima ozwi yango sali ndenge nini. Olongoli ba fruit nyonso wana na kati. Longola ba fruit nyonso oyo na kati wana. Pour nous faire reprendre la route, mais on vous a tété de prendre la tête, on a besoin, ya nini ya boy, moulinex ya boy. Ozi ba fruit wana parce qu'on boit que l'oroté. Ozi ba fruit wana, au côté si on a kati, awa. Côté on a kati nyonso, oye, zwa on a mafuta nyonso wana,
mafuta na yo ekozika te yo ozobalola kaka ozobalola kaka ozobalola kaka ozobalola kaka ozuisko mafruit nyonso wana elembi okotisa yango awa après oniki yango nika soko oniki yango awa ekotaka mai te ozwi susu bafruit babiloko oniki zongisa yango na casserole na yo na mafuta zongisa na mafuta donc plus ou moins zala na patience eliala ata ba 30 à 40 minutes mais ozobalola kaka ozobalola kaka ozobalola kaka soko omoni yango mpena omona mpena ke nini na yo ekomi boye omoni mesure oyo nasali mesure oyo nasali oyo nde bomoni boye oyo nasali yango epesi ngai oyo résultat me tala yango babiloko nango yango tala omoni yango tala résultat nango yango baoyo bafruit nyonso oyo ngai nasali yango omoni yango nabombaki nalakisa biso tala yango nsima yango ozwi okiti soko osali nyonso esili apres ozwi sikoyo mafuta na yo tika yango pendant 10 minutes moto esila nsima ozwi sikoyo passoire ya boye okomi otangisa yango ozofina oui tomoni merci okomofina ozofina mpo okoperdre eloko te mpo ndenge eza boye oyo biso nakoperdre eloko te biso toya baportugais eloko oyo banakoperdre yango te ndenge eza boye nakozwa yango nakobomba yango nakotia yango nakobandela nakosala nanu awa ozomona yango tala kitoko tala kaka esi ekoyindiso te mama oza na posa oyinda te oyinda te tala oyo nakobwaka te nakokanga yango esika mo nakokotisa yango na leloko mo ya boye avana banda oyo nakobandela nano awa oyo boye donc ndenge eza boye mama ezoede yo kitoko ekoko ede meme omoni biso basi nde totambolaka nde totambola na se ya makolo wana ekoede yo kitoko makasi ezonourrir poso na yo poso no ezobota yango oyo nde ezabe na kobwaka yango te kobwaka yango te lukango esika moko boye otia yango lukango ata po moko boye otia yango okoki mpe kosalela yango soki ozwi boye mpo obwaka yango obandela na oyo talaka tala maboko na ndenge ekotala tala ata yo moko vrema tala ata yo moko tala kitoko makasi tala oyo ozala bamapalata mama tala kitoko ezoloka kitoko makasi nzoto no omona ezobi makasi ebesi na papa na bana osali bango oyo kitoko boye eza lokola eloko mo ozobakisa sikoyo na bato bapakolaka na bango opakolaka mafuta no mosusu otika te kotika no mafuta no te mais epai ndenge otiaka bahuile na mafuta na yo okoki mpe kozwa de nini na yo boye eza nini eza nourrissante tala ndenge na kilo ozwi mibale oyo boye de odindisi yango na mafuta na yo obaloli na mafuta na yo boye okomona en tout cas ça va ekopesa teinture moko bien teinture no toujours ebana ozala pose même opakolaka no baproduit na yo kotika te oyo ndenge eza boye otia yango na kati ya produit na yo parce que eza fruit eza huile d'olive donc ekosala obi ndenge eza eza kilo eza susu huile d'olive boye te mpo aza nini okilo te ye siko akomi eloko donc ozopakola yango ozopakola yango partout bakote ya bakingo eza nourrissant même nelongi ozopakola ekoyindiso te ekoderange yo te produit na teinture na yo ede oyo esali boye te ekonyonso ezalaka kitoko kaka donc ozotia yango mpena partout même na mamakolo au contraire ezolembiso maboko même bapapa basalaka mingi libanda oyo nde otie na basamedi boye ovandisi ye wana opakoli papa na mokongo même okosala yango mpe massage mafuta oyo eza fruit ozonyola papa mokongo ozonyolola ye yaya basalaka kaka bamama mingi mama bana mbula ebandi osali papa massage so mase papa nanu te soki osali te nalobaka osalelo yaya mafuta oyo ezoyede biso na makambo ebele ozomase mobali no na massage na mafuta oyo moko ocreye osali na maboko no moko oyebi ndenge ezalaka
hein ozo masser ozo moi ba je t'aime na ma donc moi kitoko kaka hein kitoko kaka mama kitoko kaka oko masango makolo oko masango donc ozo masango avant que nokolala na yo hein olali na oke kosokola mama oke kosokola kitoko et donc tiaka babiloko belebele basolosolo ebele na nzoto mama te ozuka mafuta opakole mpe okaboli katikati awa opakole mpe koto bien donc ntango ozolata robe na yo mama ozobima ndenge mosusu ozobimaka ndenge mosusu ozobimaka sika donc papa tama opusa pe na yo azokasola pomme apuse pe na yo azokasola ya kiwi apuse pe na yo azokasola donc ya raisin donc omona azokota na mwa confusion atie nini yango apakoli nini yango mais ezaka biloko yo moko osali mama nasala yango gratuitement nzambe alola omona sala yango nga na bai na population mafuta bato te mafuta oyo nga namona osala yango nga moko il faut mafuta na nga eyebana po eyebana na bana nanga donc mafuta ezokipe te ozala pembe ozala nini biloko oyo bongisaka poso na yo salaka ba gommage nasali savon moko eza savon mix na gommage bamosusu bakokotia ba gommage mais savon wana koko ekopermettre yo ozosokola yango savon mbala moko ozonika elongo na gommage kala mingi te tokomona yango eza nano ezosalama alors donc soki osali ndenge wana bandeko wana tolobaki likamba beauté mama fozalaka coquette tokomitikaka pambapamba te bongo bato ata bato bazokufa mama toza na kati ya bisi mutu aza na re na ye soki mutu wana akei mpo etangamaki bongo mais yo nano otika na mokili salaka nano mpe zalaka so na nzoto te alors nakei kaka likambo kaka ya nini kaka ya nini mama il faut babiloko nyonso ekenda malamu kaka citron oyo bamama batunaki ngai bacitron oyo mama bamama mosusu okende mata na mbetu oza na sola mapeka mama sola mapeka so ndeni mapunga azolakisa bamikolo nyonso azoloba mikolo nyonso nazoloba yango tolobi mama soki olingi babiloko mosusu oyoka yango bien landa biso kaka na zoom mpo awa na zoom totangaka eloko na eloko na nkombo nango koma mama ti lelo na 21e siècle oyo basuki kaka ebelebele na mapeka oke na basuki wana ebelebele mapeka wapi mama na 21e siècle basi so basuki mobala mona koso na basuki ebelebele na mapeka te omona motu ozo solo ezosila te pourkua mama avant solo esila na nzoto toyebi yango te oyo ngai nasalelaka yango oyo removal oyo kutela yango ya moins cher toyebi yango oyo balongolaka banini basuki partout oyo kombo eza na bakombo ebele kombo na yebi nga nasala yango na removal ezala yango mpe moins cher oyo eza soma yango na action mama okwafe nanu te mais na 21e siècle oyo basuki partout mais esalaka bien te esalaka nkeleti esalaka litoro te mpo basuki wana yango nde sikomu te epesaka baodere makasi na 21e siècle oyo basuki omona atambola boye na basuki partout non 21e siècle oyo partout fozalaka kaka kovo partout fozalaka bien rasé bien parfumé na 21e siècle ngai mapongwe nzamba pa morokoti nalobi na 21e siècle oyo mwasi fozalaka toujours bien rasé bien coiffé bien parfumé ntango azobandeko ozoba mikobo ozoyeba ti partout donc na 21e siècle mama okozala na basuki ebelebele te epe basuki yango mama ntango ozokola suki mpe ezokola basuki yango lese komi nango pembe elongo pembe komi susu chokola mais kozala nango kaka mama 21e siècle mbala mona kona basuki partout non alors avant omona solono esila na nzoto traité na nzoto na yo ozwi nanu okwafe nanu sala nanu soa moko okwafe olongoli otie partout oyo nyonso oyebi na nzoto ya motu nzambe asalaka te basuki ebotaka awa ezalaka suki ezalaka mpe na nkombo nango awa soki mpe ebebi toyebaka nkombo nango bapesa suki na suki eza na nkombo nango mais basuki oyo ezalaka mpena mabe mpena ya mwasi surtout na ete mama wana moto atie boye awa nde susu masasamba mama masasamba 21e siècle mama longola yango rase yango mama rase mpenza soki orase yango
ozu citron na yo les mêmes jours tant ozo raser so obi ke na kotia citron lobi kotia mamo citron te pour souffler reçoit mais soki na raser na tongo na poko na kotia citron avant na kelala na zwi siko citron na nga na kati yango na tia yango na masasamba na nga partout bakaka basuki ezalaka partout po suki na soki na kombo nango soki na lobi kombo moko wana bomona mabe bokata kaka ndambu yango kotia ba WhatsApp na kombe na zoom kaka na lobamba biloko na zoom na zoom peut-être otangaka monyonso siko otango kozwa yango otia yango bien partout nzambe asala basuki ebimelaka okomona ke ye moko citron aosala mosala na ye akokende kolongola solo maman papa na 21e siècle papa yoka kosala basolo moya basolo bazei basolo bani non na 21e siècle maman ata ozokoma mwasi akala na age mais na nzoto mama tokende bango ndenge mona bajeune fille wana tokende ye mono po tiaka poudre ebele likoka bajeune fille tiaka mpe bakote o mpe basointe alors oyo eza likambo ya ko répondre mama citron kaka okende mosika te eza na baproduit ebele ya solo mais citron oyo eza mpenza donc eza suka salango kaka donc okotisango mpenza na programme na yo oyebi ke chaque semaine nasalaka citron na ngata 2 fois ça dépend surtout bamama tozala na banzoto mama soki oza na banzoto mama tiango mpenza partout ti bakote mosusu kuna oka fo zoom na kotandango bien mpenza moye te wana besoin okota zoom mardi to wana zoom mikolo tolobilaka chambre na zoom kaka chambre komela biso tokopesa numéro ya zoom comme ça okota na 21h juste tobandi tozalaka na 1h30 kaka to 6 na biso kuna tolobelaka elo bakombo basuki oyo nakopesa mpe bakombo oyo babengaka nini napesi kaka masasamba mpo mosusu nalobi yango aire oyo bokata kaka ndambo botie na bawhatsapp alors mama solo na yo ekosila ata ya bana naotinda nimero ya zoom mama naotinda evangeliste tonela kala te yoko te ya biswar naotinda nimero ya zoom bamama femme disponible bazalana batia nimero ya zoom tia nimero ya zoom na code lobi na mardi na 21h tozalana tolobilaka chambre likolo kuna tolobilaka kuna soni ezalaka te tolobila likambo na ko entre nous les femmes kaka basi alors soko olingi osala citron oyo soigne nano pa omona mosusu solo ezosila te parce que ozosoigne te soigne na kotia nano te ke citron kaka bongo non ekosila te solo epuis yambala moko te fo ezalaka otiango mpe na programme ya nzoto na yo donc so tokomi awa tolobi likambo bote mama zala coquette eza na age te tomona me bamindele toye na poto soko azokola kutu kitoko ne ya bomwana ezobima biso soko ozokola mama kitoko ya bomwana esili nango mais bimisa yango zala coquette mpona yo moko salaka na makambo mpona yo moko nanu mama soko osala makambo mpona mpo bible meme ezobango to bible lobi linga ndeko na yo ndenge omilingaka soko omilingaka mama omisala bien omisala kitoko ozala bien ozala pe coquette ozala pe bien ozala pe exemple mpo mpona bato mosusu donc wana ezalaki likambo na ngai naloba mpona ntina na bote nzambe apekisi yango te okozobongisa na kati libanda mpe bongisaka na yo moto aloba lo tete bongisaka na kati libanda tika mama libanda so otika ngo te mibala kokende mama mibala tomona oyo mama tomona mibala tomona wana toloba kaka mosusu okenda na ye te avanda ndako mesa akenda na makanisi ntango oza na ye kovanda bovivaka 3 yo ntango oza na ye azokanisa ne pierrette yo mpenza azokanisa yo pierrette moto azokanisaka mama makambo nini nyonso esalamaka na nguya pierrette soki nani na pierrette yo azomono te mikobongisi misalaka ti misalaka azala coquette mpo na ye ok bien-être mama bien-être il faut kosoigne peut-être eza très important mama nyonso wana ezosala bien tozolobela beauté tolobeli santé beauté bien-être nayeseli bamama mikolo eleki mama il faut mikolo oyo bandango bien avant biso banda makambo na retard bavitamine oyo nasi nalakisa na olakisa kaka mpo bamama biso toyokaka mingi te tala bavitamine oyo nabaki mama sombaka vitamine oyo bavitamine bd 3d eza bien naza na mosusu eza ya mikuwa
au moins ngati lelo en tout cas makona ngai na kata la ngana talon si on peut la on la tabatalon il faut mettre babilo côté vitamine C ko osanga raté vitamine miku e ko osanga raté mama pona age so bukani poke ba ko tikala ndengwana il faut protéger en tout le ndeti oza pona mikuwa oza ka pona mikuwa eza pona mikuwa nazana ba nini awa ba vitamine C magnésium on peut ça bien donc nazana sorte ba 10 sortes ya vitamine oyo bateka ngo sans ordonnance mama na ba âge moko il faut komemba komela ba vitamine oyo pour aider yo et ko sala bien dans nzoto et ko ba anticorps no toujours et ba nous ala bien et surtout ko ba pe ko mélanger on a ba légumes ko lera mingi ba légumes ko so ko sa pinard pamba on est ka épinard sambi c'est le côté pona et ba na ko renforcer ça ni yo ba anticorps na yo et ça très important donc surtout combien ba ndekolo yamana ngana la exception ba ndekomuke na komi sona makambo o siko mapongo a osala mama mapongo a oteka toyebi yango déjà eza soli kamba expliquer te peut-être aussi li baku to ba bato ba koti lelo mbala liboso na kati émission oyo mama pongo za émission asala rami balé asala rato bondisa asala dans sa présence ezala chaque mercredi na 21h kuna mapongo te malbana nzambe et mapongo za na nini oyo na zoom pe na sala zoom ezalaka deux fois par mois kuna ezalaka mapongo azolakisa makambo oyo ezalaka uniquement mpona biso basi kuna tolobelaka donc boy kuna tolobelaka tout bamama baza na zoom bayebi ke kuna mapongo alobelaka makambo nyonso soni eza te po awa Facebook eza balabala bana mike bakotaka bamikolo bakotaka bato mpe bakritikaka bakotaka kaka mais kuna tozala biso ya kobombama tozolobela makambo nyonso oyo yo oyebi déjà donc tant so bota déjà bana se koyeba makambo nyonso oyo yango tolobela kaka alors na osa siko lelo nazolinga nasala mwa moke eza na cadre moko ya pib nanga na osala ngo mais azolakisa oyo eza malamu mama naza na baproduit oyo ngai na mona nasalaki na biki ngai na population biloko bato te naza na baproduit oyo ngai nasala liboso na naye kosala yango nde nabayiki natiki te mais chaque nini bona nolongo eloko moko mpona partager na bino mais biloko eza biloko moko ezoyedenga mpona kwa kosomba mpe biloko mosusu neti babiloko akosala neti biloko baminda biloko mosusu akosalela mapongo afongola baminda nyonso tout ça ezosenga eza makuta donc mapongo fa récupérer ndambo eza mosala tozosala parmi misala nazosala naza na banini oyo eza baproduit na ngai eza yanga moko mapongo eza te kotalaka mpa moto osali nono eza yanga moko eza ya nduta tala bato osi batie oyo bayebi naza na basoko otie tembe tindilanga whatsapp nona tindelo batémoignage donc oyo eza ya nduta omoni yango kaka nduta te ekoki mpo koede yo omoni bamwindo ezalaka biso na sa makolo surtout biso bamama na bapapa mpe omona esika wana antuka ezosisa kitoko batémoignage eza ebele oyo ezali anti nini mama mpongo naza so na ba anti-ride oyo eza bien tala yango oyo eza kilo anti-ride oyo ezali mpona koede biso moni mwasi na miso mwasi ozoseka omona matala tamapontata ntina butala tala eza te secret na ngai yango oyo ya kotia na misu kotia awa bapartout oyo chaque jour so ozotia yango biloko eza naturel eza na biloko moko te na kati o produit chimique awa eza te donc biloko moko mpena yo moko nazotia yango naza sire nango donc na population eloko motu te biloko na nga moko nazopakola awa toza na te miracle eza nini te miracle soki otali boye omona yango eza pembe na se tala eza pembe na se na yango nde eza makambo nyonso bamamo bazala ta neti naza boye nafongoli baprojecteur te nafongoli projecteur mpo omona nga bien mais nazotoka te tala elongo nangi eza sec eza oyo elongo ozalaka sec eza na vitamine C na kati oyo eza kaka vapeur basala yango vapeur otia yango na mai na nini na soki oza na pareil te ta na nzungu ta na kantine mwa moke ozipi boye osali vapeur ekobimiso ba graisse nyonso ezalaka na zolo mpo graisse mingi evandaka na zolo yango sikoyo soki mutu aa na fete amati kitoko yango sikoyo etokaka ebando sikoyo poisonne elongi oyo koyede yo makasi epe koyede yo makasi kolongola bamaske kopakolaka mafuta eza suffisante ifo osangisaka na bamaske na bagomage
ezokipe te mutu mwindu mpo eza biloko naturel biloko toliaka. Awa naza na mama likambo anti-tache. Yo oza na baproblème ya babouton, osala babouton, mekana na mapon. Eza nango moins cher, mama eza moins cher. Bato bazosalela yango biso mikolo nyonso tozoteka. Donc oyo eza anti-tache, eza bien makasi. Naza na batémoignage bamama baopakola mosusu aza mama mosusu akomi na 65 ans, mais azotémoigne ndenge esaleli ye. Donc eza kitoko makasi. Awa naza na crème na ngai ya maki oyo nga na opakola mikolo. Crème na ngai na opakola yango ya maki. Eza ya maki nazopakola yango pena eza bien, batémoignage pena eza ebele. Crème ya maki oyo yango nga na bena opakola so eloko motu te, na opakola biloko na nga moko, po il faut eyebana parce que bato mpe basali babiloko ebimi lelo babanda eka boye malembe tala yango. Eza ya maki, eza très bien, okopakola yango pendant la journée, okopakola yango na pokwa, eza na solo te, eza na ekobebiso te. Oyo bato baopakola yango bayebi. Oyo toza na anti-tache. Anti-tache yango omona eza ndenge moko, eza lokola ezokelo, mais oyo eza liquide, oyo eza liquide tala. Oyo eza liquide, oyo eza pâte. Différence en wana, oyo eza liquide, oyo eza pâte. Oyo eza anti-tache, bato bazopakola yango bayebi, eza très kitoko, eza pena kitoko makasi. Alors, naza lisusu na nini na miracle. Miracle eza en poudre, tala poudre. Eza poudre, miracle oyo eza masque. Tango otie miracle oyo, osui sikoyo, osoko tango miracle ovana pendant 20 à 30 minutes. 20 à 30 minutes, ce que le mot est dans bien. Sauf pour moi que 25 minutes c'est bon. Après au siko yé, au tie na mai, après au tokisi, c'est malango, abandi ko bimiso, alembisi yango, bandi ko longo yo moko omona. Toi na batu bazana na bapakule ya gloire azawana, aza mwindu. Mais ndenge na ebisi ndenge salié. En tout cas nazo ba kenzambe asa lokumu. Alors, awa naza na nini susu, naza na nini, oyo eza gommage ya café. Gommage ya café. Elongi no fonika yango, yo tiaka ba savon, ba nini mais ozora ta ya konika elongi te. Elongi no fonika toujours gommage po elongolaka ba pomo oyo ezobota yo po elongi botaka. Elongi bota de l'on pesila. Ezolongola ba surtout ba surtout tiaka ba poudre, au moins tant so sala ba musu bazali mona apakolaka 3 solutions, soki 3 poudre asangisi mama. Ba poudre na chaque poudre batiaka ba biloko batiaka kuna. Batiaka na kati ya poudre yango so ebebisa biso poso. Omona poso na yo okomi kofanir. Sans poudre ozomona kaka loko obongi te. Ofani somo sans poudre, so bimi sans poudre ozomona lokola kaka obimi ka bien te. Pona ni okomi kofanir elongi okomi kokende. Ezokende siko na terminal. Ezokende. Alors, il faut toujours utiliser oyo nini po onika kelongi na yo po elongi ezala propre. Même si on vend na kata ndaku, otiki yango elongi ezo transpirer, otiki oniki elongi kitoko. Donc, naza na savon, na deux sortes de savon, na savon à lemon, naza pe na savon susu ya, na sali savon susu ya nini oyo, eza savon gommage. Ce qui dit ozana difficulté à osala oyo, wana ko sokola nzoto chaque jour, ozonika on pe nzoto, eza na savon et ça na gommage. Eza pe savon mais eza savon sur na gommage. Wana ezali. Donc, naza na biloko mosusu na tie te po mesa eza moke. Naza na plante na plante. Eza nini moko eza ya pâte na plante. Donc, eza pe bien. Eza kitoko makasi. Eza orage nyonso naka mama po posono. En tout cas, ezala bien. Ozala pe bien na poso na yo, na po na yo, teinture na yo. Okora kozala bien na teinture na yo, echangeara te. Bato mosusu ezala na hiver. Au moins, naza na teinture mosusu. Na été, akomi na teinture mosusu. Donc, so on dit wana ozo bebisa teinture, ozo forcer teinture na yo. Teinture no faut la standard. Même na hiver, même na été, et bougera te ezala ka bongo. Inviter ko tia ba biloko makasi, inviter ko tia ba ninyo ba tib, inviter yango. Même so ko pakola no inviter ba biloko mosusu. Donc, so on a besoin ba biloko oyo obengi biso. Na matsaki prix ba babangaki, mais na koko matsango de la te parce que ça va œuvre de l'esprit. Ils ont biloko moto ko ceux qui ont pas moto ça qui ont moto non ils ont ba œuvre de l'esprit. Alors na tiango en valeur na tlaki sur pour yo mo sa poso na yo. Ceux qui ont besoin nango c'est pas grave, o luki biso na ya grâce à zawana, gloire grâce à tes numéro na yowana, luka biso gloire grâce à tes numéro na yowana, benga ye comme ça ye akoyi biso ndenge ko sa biloko et surtout ako expliquer yo ndenge ko sa elango pesi ko isuki wana te
akoki mpe koaide yo na bapoudre oyo wana ngo besoin parce que ye aza na domaine na bapoudre. Alors sala yango tika mpenza nzambe asunga eloko emati kaka mwa moke eza kaka ya nduta kaka nde motemati mais oyo etikali wana na baprix oyo bandaki kosomba wana tolobi ke na baprix bandaki kosomba wana na basi kaka 1,50 likolo soki obike kosomba exemple ndenge nakangi botala boye soki olingi kosomba game boye à partir ya 10 ozonga na prix ya kala à partir ya 10 ozonga na prix ya kala à partir ya 10 wana ozonga na prix ya kala mais soki ozangi bale boye kaka na prix oyo esombelaki obakaka 1,50 likolo donc yango wana toza kosala 1,50 likolo kaka okobakisa kaka mais soki osombi 10 boye à partir ya 10 otieli osikoyo osombi na prix wana ya kala benga biso 3 jours apamba ozwi biloko na yo mpa na biso eza fidélité soki mpe toza na bapromotion tokoyebisa yo soki toza na nimero na yo tokoyebisa yo soki ozosomba yo osombi mpa na biso mbala moko mais otindeli biso 5 clients 5 wana oza na bonus mokolo oyo kosomba susu tokona fidélité na yo tokotiela moko oyo boye oyo yo moko kolinga apart nduta donc so tokomi ya bandeko nakanisi nakomi na ngai na suka nzambe apambola bino ezalaki lelo émission na biso yango oyo tobongisa misala na tabita tikelanga commentaire sala mafuta ndenge omoni yango en tout cas ekozala bien pesanga mpe ntango kosala yango yebisanga quand même nasepela mpo nzambe alola aleka kopambola nyonso ezalaki kaka mpo tosalaka mosala ya nzambe mama eloko oyo tozwi ofele epai na nzambe tozosala yango na motema ensemble naosala yango nga moko te naza na moto aza nsima na nga azokontrole nyonso coach aza wana azokontrole nyonso ya gloire aza wana aza mpona kote koservir bino na makambo ebele benga biso okozwa biloko na biso soki ozwi ngai ozwi ya gloire te benga ngai moko komela ngai tindika taka nimero soki otika nimero nga mona obengo na kozwa contact na yo donc nzambe apambola bino bosoutenir mapongo mpo eza mosala tozwi kaka œuvre de l'esprit et toyebi ke lelo soki osoutenir ngai lo ntango omona ngo monene kokama tobete toyebi ndenge abandelaki nzambe apambola bino mpona motema malamu na oyo deja kobenga mpo osala commande na yo nzambe apambola bino merci tokomi na biso dimanche kozanga te mama mpo dimanche na lelo moko tokosala eza surprise mpona bato nyonso na 18h30 nakoza leloko moko tokosala dimanche ekozala surprise mpona bato nyonso nzambe apambola bino kobosana te na bandeko toza na Hollande toza na matanga toza nango mama Marie toto père de mama Marie na Hollande en tout cas toza na mawa na kati na Hollande aza mama moko toyeba nde safe ba 22 eza na mboka oyo mama moko akimia mais atiki biso po eza mokano na nzambe alors yo oza na Hollande linga vraiment oassiste atiki bana mibale na mobali na ye oassiste bango obenga bango soki obengi topesi mpe nimero obima mpe oyebaki mama Marie benga quand même okonsole bana wana Salomon na Samuel bango mibale donc atiki bana mibale Salomon na Samuel benga bango to soutenir bana na prière nzamba pambola bino bye bye nalingi bino mingi bye bye pona tika bino nakata